Mbote pe balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3x2 radio kachu papa.com tala biso wana toke na ngomba ya Kailu. Toke na ngomba ya Kailu po ete toko kosopela bino bwanya pe mayele en tout cas bama batata bandeko to informer bino en tout cas sur maye mazali koleka maye oyo vraiment ezali kobebisa en tout cas bokana biso Congo toye bisa bino to informer bino bama batata bandeko ndenge le grand maître Fumomanda Nsemi azali kokanisa ndenge ni azali kotala situation ndenge ezali koleka na kati na mboka wana bama batata bandeko yango tokosoa na pokwa na yo pambate na tongo ya lelo bolimbisi pambate lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa zomi na mwambi sanza ya mitano mobu ya koto mibale na zomi na mwambi bongo tokomi solo pena na ngonga ya libwa na miniti tukuminei. En tout cas bama batata bandeko toye na Congo dieto liboso na mesa na biso awa pona ete tokoka solo pena en tout cas ko informer bino maye oyo le grand maître Fumomanda Nsemi azali solo pena ko observer pe koyebisa na biso eloko nini tokoyi kosala na situation tokomi na yango. Toza na Congo dieto 33-20 bama batata bandeko oyo tokotangela bino yango. Alors tokopesa bino mwa ba information bama batata bandeko concernant en tout cas Ebola o ezali solo pena kosala ravage en tout cas kuna na kati na mboka ya Équateur plus particulièrement na Bikoro. Alors donc voilà situation toza nango vraiment sanitaire yango wana. En tout cas bama batata bandeko tokokenda solo pena dans le cadre toujours ya mobilisation sensibilisation bama batata bandeko toyeba ndenge nini makambo yango ezokenda ndenge nini na kati ya mboka. En tout cas lelo na tongo lelo tokolobela mingi kaka politique bama batata bandeko ko galvaniser la foule pona ete tokwa koyeba ndenge nini tokoyi ko se débarrasser na bapayo ba ko vandela biso bama batata. Kasi bandeko na biso bazali ko souffrir na hémorroïde bobo sanate kisi mono kitoko ya lobiko en tout cas boko akobenga biso na kati na Congo bololo pona ete boko akozwa kisi wane koyi kosunga bino bama batata bandeko. En tout cas sans doute donc guérison miracle balobaka yango wana bama batata bandeko. Donc voilà waza nango na bosenga abengi biso na téléphone o ezali solo pena na kati na Congo bololo bongo sikoyo akozwa solo pena eyano na motuna na ye po ete akozwa kisi ya hémorroïde oyo bandeko waza kobena na hémorroïde mingi na kati na mboka ya bapaya awa. Voilà bama batata bandeko oyo tolengeli pona bino en tout cas na tongo na lelo. Alors sans plus tarder tokokenda directement en tout cas bama batata bandeko na maye mazali koleka solo pena en tout cas na Équateur. Kuna na Équateur bama batata bandeko vraiment na mboka ya Bikoro en tout cas kuna Ebola ezali kosala ravage. Alors toyoki donc na ville ya Mbandaka bazali paniqué. Alors yango wana bazali kosala baza kopesa bango ba vaccin vraiment en masse. Alors donc na Bikoro donc bato bakufi ebele plus de 1200 bama batata bandeko bato bakufi solo pena na maladie oyo ya Ebola bama batata bandeko ezali koboma bato maladi oyo baya kobwakela biso pona ete basilisela biso bandeko. Tala en tout cas ndenge tozali na colonisation toute rwandaise tozali na occupation toute rwandaise. Alors tala yango wana en tout cas bango sikoyo bakomi kokotisa Ebola yango malamu pona ete bakoka solo pena en tout cas kodétruire kodécimer bandeko na parce que bandeko na biso parce que baza kotinda bango na bapaya mama batata bandeko. Alors donc bana ya Bangala bana ya Équateur ya pilipili libende bokoka kofungola miso pe botelemisa moto na bino bozala banaifi te bolata milimo ya bakoko na bino. Yango wana omonaki moto babengi Shadari mwana ya tuti rwandais mouta azokena na mboka na bino pona kotenir ba propos dégradant ba propos ya mabe ya komona bino lokola bokomi ba mtusa na ye bama batata bandeko bana banga bolamuka mwana ya mouta ya tuti rwandais ya koki koya kosakana solo pena na mutu na bino na mboka na bino te bama batata bandeko. Donc voilà esengeli bobongama tango ya kotia makolo na ye lisusu wana en tout cas bo fiotela ye en tout cas toza na pitié na ete Shadari mwana ya tuti rwandais mouta aya kosakana na bino na mboka na bino en tout cas akeno sakana bikolo mususu kasi kuna epa na bino Bangala botelema ba colonialiste ba belge ba yebi bino bien
hein? Bolala pongi na binzambi baye kokotisa bino te. Bolala pongi na ba islam baye kokotisa bino, baye kokotisa bino islam isusu kuna na kati ya mboka wana. Bolimbisi botelema. Bama watata bandeko wana ezalaki information sanitaire oyo ezali koleka na kati na mboka ya Équateur na Bikoro epa wapi en tout cas Ebola ezali kosala ravage kuna bama watata bandeko. Bolimbisi bama watata sans plus tarder bama watata bandeko tokota na tolobi tokoza koloba politique na tongo ya lelo pona kosensibiliser bino koyebisa bino maye oyo le grand maître Fumumanda Nsemi ntumwa na Nzambe ndenge nini azali kokanisa na situation ezali koleka sikoyo. Ndenge nini azali actif na situation ezali koleka ma tata bando. Tokokende plutôt na Congo dieto 33-20. Congo dieto koto misato na kama misato na tukumi mibale. Yangelo Benin. Fumumanda Nsemi informe le peuple congolais sur le danger d'aller aux élections dans un pays fortement infiltré d'étrangers. Fumumanda Nsemi azali koyebisa na yo na ngai na biso baimboka ete tala mbeba oyo ezali kokanisa ete tokenda na maponami na bapaya oyo batondi na kati ya mboka na biso. Ezali likama monene ya kokenda na maponami na tango oyo toyebi ete bapaya batondi na kati ya mboka na biso, alors ezali impossible po tokenda na kati ya maponami wana. Le grand maître Fumumanda Nsemi aza ko galvaniser biso, aza ko informer biso, aza ko yebisa na baimboka o baza na matoyi bakoka koyoka. Kasi soki politicien moko songolo pakala ye azali kolobela makambo maponami na tango oyo toza na yango, azali moloki, azali ndoki, azali terroriste, azali likama mpo na mboka na biso bama batata bana. Toloba bosembo, totelemisa mongongo po toloba bosembo. Maponami bakendaka ngo na bapaya te, maponami bakendaka ngo na baimboka. Alors siko boyebi très bien que mboka na biso ezali colonisé par les Tutsi rwandais. Na moto ya mboka Hippolyte Kanambe azali mwana Tutsi rwandais. Bandeko, Hippolyte Kanambe yebi ya solo que c'est un Tutsi rwandais et que la terre de la République démocratique du Congo ezali la terre ya ancêtre na yete. Ayebi yango consciencieusement, mais kasaza ko zolbe réaction ya biso ba imboka. Ayebi yango. Et la force de la nature ba yebi yango que moto azali ko konza la race bantou n'est pas un Congolais, azo fait partie non pas ya mabota ya ba nation ya mboka ya Congo te. La force de la nature yebi yango. Le génie de l'espace, le génie de l'air, le génie du feu, le génie de l'eau. Ba yebi yango que Hippolyte Kanambe azali mwana ya mboka na biso te, c'est un Tutsi rwandais. Et le Seigneur a Congo et nos ancêtres divinisés. Ba yebi yango malamu ete Hippolyte Kanambe c'est un étranger ou azali kokonza mabota ya race bantu. Ba yebi yango. Sauf kaka baimboka la race bantu et koti soro pena na distraction. Ezali ko sosorote pona koyeba ete moto azali mopaya tokoki kokende na ye na maponami te na tango yo tozali soro penda ko bunda etumba ya kozongisa bosomi ya mboka na biso. Et les seuls politiciens ozali kolobela biso makambo oyo o azali kokenda kokundelela biso makambo oyo pona ete tokoka kotala solo pena na miso ya biso ya bomoto pona ete tobenga na mopaya ezali kaka Fumumanda Nsemi bama batata bando. Tala le reste des politiciens baza kolobela bino maponami tokenda na nani na Hippolyte Kanambe mopaya oyo les nos ancêtres divinisés oyo bakulu balunga oyo en tout cas le Seigneur a Congo ayebi ke oyo en tout cas moto azali kokonza la race bantu ezali en tout cas mwana ya bana wana te, en tout cas libota na ezali kuna te, libota na ezali kuna na batuti rwanda bama batata bantu. Alors donc et voilà les politiciens baza ko comprendre kaka te mbela ya le grand maître Fumumanda Nsemi. Le peuple congolais baza ko comprendre kaka te mbela ya le grand maître Fumumanda Nsemi. Donc voilà bama batata bandeko toko banana toyoka maye oyo ye le grand maître Fumumanda Nsemi aza koyebisa biso mbela oyo abeleli pona biso apesi pona biso aza ko informer biso tolanda na bokebi nyonso. Notre pays, la République démocratique du Congo, vit sous un régime d'occupation étrangère qui fait que la plupart des officiers de l'armée et de la police nationale sont des étrangers. La plupart des autorités civiles sont des étrangers. Alobi, mboka na biso, la République démocratique du Congo, ezali na kati
ya kokonzama na bapaya oyo eza kosala ete na kati na mapinga mabiso etondi kaka na bapaya na kati ya la police nationale na biso boza komona wana ezali kaka bapaya batondi na kati wana bamatata bandeko. Alors la plupart ya bakonzi ya bamboka oyo bazali wana ezala civil ezala militaire bango nyonso tu bazali bapaya. Botala bino moko ya mama tata bandeko, botala bino moko yo Chilombo, botala bino moko yo Mokia, botala bino moko yo Fayilo, botala bino moko bino ba politicien oyo bolobi ke tokenda na maponami na situation aboy. Est-ce que kaka fumu mwanda semi motazaka na miso pona komona bongo bino bozaka na miso akomona te? Bongo sikoyo soki bozana bokono na miso lokola ndenge Chibalaza na bokono na miso, alors esengeli bokenda na monganga asunga bino. Soki bokenda monganga bapaya te, bokenda tala minganga ya biso ya bokoko po bayebi kosoigner miso soki ezali na bokono. Alors bokenda bafungula bino miso de façon ke boko akomona ete te mboka na biso koyi kokenda maponami te na tango oyo toza na occupation ya modèle oyo. Ata bapaya batindi bino batie bino pression, ata oyo mwasi oyo ya Gambienne oyo ya CPI oyo akei kuna po intimider bino, il faut botermisa moto bino non tokokenda na maponami na modèle oyo te parce que mboka ezali na occupation na colonisation ya bapaya. Bama batata bano. Alors bozalaka vraiment na bozito tango bozana ndeko na bino aza kolakisa bino aza komonisela bino azo talisa bino esengeli bolanda pona nini bino bozalaka orgueilleux ya bozoberi boye. Bama batata bano wana ezali banti valeur wana ezali médiocrité ya koboya koyoka moto aza na vision aza koyebisa bino maye oyo ezali koya na kati ya mboka wana. Voilà, les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi Tumwana Nzambe, les visionnaires, Azako Yeb Sabino que non, ezali impossible pour tokena maponami na situation tozana ngona kati ya mboka. Tokena poende. Ce sont ces étrangers qui ont détourné l'argent du pays à leur profit personnel. Ainsi, ce sont ces étrangers qui ont l'argent nécessaire pour faire la propagande dans un pays aussi vaste que toute l'Europe. Est-ce que vraiment Bozolanda, vraiment, or, dans tout pays sérieux du monde, les étrangers n'ont pas droit au vote pour se faire élire dans un pays qui n'est pas le leur. Voilà les vrais combats de notre révolution. Bandeko nangai, bana somi yamboka bango, yamboka Congo, la race bantu, bangala bamongo, baluba batetela, banande balando, balokele, bakongo, bandeko nangai, bofungo la miso, tokolo balabino na monoko nini. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi a ko-informé bino ndenge nini. O ekomela ki biso te, to yoka kite, toza ko relier yango wana kati na Congo Bololo. Toza ko transmettre la pensée intégrale ya Fumu Mwanda Nsemi ndenga zali koloba. Et quand Fumu Mwanda Nsemi dit que Mbuta Bopele est le seul, est la seule personne où il a transmettre intégralement ma pensée, est-ce qu'il a tort ou bien il a raison? Comme on a les agents de l'ANER, qui travaillent en connexion avec l'ANER, l'organisation terroriste à Kalunda Motov, comme Koloba, non, Bopel Azali le seul où il a transmettre la pensée intégrale à la grammaire. Mais tant que vous Congo dit tout, autant une partie, au tiki partie mon sous. Est-ce que au transmettre l'intégralité, il y a pensé à les grands maîtres? Non. Aux en tout simplement Kadiam Pemba, un petit voyou qui fume de la chave, Alors, sikoyo, oyeko, o sala, biloko yako bebisa, en tout cas, le travail, il y a notre Akanze Mwanda Congo. En tout cas, on va tatabana. Donc, le grand maître alobi bo. Alobi, bomoni soki bokena maponami o bolingi bokena nango. Bomoni bino wamba paya o batondi na kati ya mboka wana. Bango bayibi mbongo ya mboka na biso. Bayibi mbongo. Au profit na bango moko. Yango wana. Baye paya wana bango nyonso wana. Bazana mbongo ebele. Bapaya o baye na mboka na biso bayibi mosoro bazana mbongo ebele.
mbongo wana ebele baza na yango. Donc bakosala yango nini? Bakosala propagande mpona maponami na kati ya mboka na bino. Epai wapi mboko boyebi ke ezali monene koleka Europe mobimba. Bama batata bana. Soki basali campagne na misolo bayibi na kati ya mboka na biso pe basali campagne bakokorompre bandeko na biso po ete bakoka kopona bango bakokoma bakonzi na kati ya mboka wana eputa baza bapaya na kati ya mboka wana. Bama batata bana. Or na le grand maître alobi fo moment d'ansemi alobi ke na pays oyo penza ezali penza na bomoto pays ya solo penza, hein? En tout cas bapaya baza na droit ya kovote te ya kokena na maponami te bakoki kotia bakandidature na bango te po ete bapona bango na kati ya mboka ezali ya bango te. Bama batata bando tala komba monene oyo le grand maître fo moment d'ansemi aza komema aza kobunda oyo aza kotransmettre biso baimboka po ete tobunda na ye etumba moko oyo ya kolongola mboka na biso na maboko ya bapaya. Est-ce que moto azali kobunda bitumba ya boye? Boyebisa nanu nga bama batata bado. Est-ce que moto wana yokoka kolanda ete? Est-ce que moto wana osabote mosala na ye aza kosala bama batata bado? Hein? Moto aza kobunda bitumba ya lolenge oyo. Me bino baimboka bolanda nanu. Nga na monaka ebele bazo kolanda ka batilombo awa. Hein? Et la plupart ce sont nos frères Balouba. Hein? Et pourtant Tilombo quand je vois même un discours naie, hein? Ezali ata makasi te elemba pete vis-à-vis à ba étranger. Hein? Il n'a même pas le combativité, il y a bitumba autres nango ya colonisation wana. Mais vous suivez une personne comme ça pour faire quoi? Hein? Pour nanine? Tout simplement par le sentiment tribal, le sentiment de l'état naturel. Non, c'est pas comme ça. Il faut suivre moto ozo mona ki azana langage ya combat, ou azana combativité, ou azoko bunda. Parce que tous en la colonisation, na occupation, il faut bateau bazako bunda bitumba penda avec verbe moko ya makasi. Donc là va faut moment dans c'est mi comme ça parce qu'il a la vision. Tant que zo la biso makambo. Mais soko tali makambo le grand maître azakolo. Mais soko tali ba politicien bazakolo bela bino makambo ba mponami. Pe ba bandi ko sala mo ba campagne bango ya salité. Vous voyez que ce sont les ennemis de notre pays. Les ça comme ça il faut ko bamba bango mabanga. Tina kolanda bato ndenge wana ezani. Bino pe ba nation ya mboka Congo. C'est comme si bozape maudit. Bozali maudit. Bokolanda bato ndenge wana bazoko mema bino na distraction. Pourquoi? Botu na bango te me bino bozo mema biso na maponami. Bato bazana kati na armée, bazana kati na bokonzi. Ezala na ba administration tout ça, ce sont les étrangers. Nanga oyo azako lobaka organiser ba maponami. C'est un touti burundais. Qu'est-ce qu'il a à voir avec notre pays? Maponami nini ya kosala na kati ya mboka na biso? Est-ce que beaucoup kotu na bato bazako tinda bino pona maponami ya ndenge wana te? Alors voilà les grands maîtres Fumana Semi qui parlent de notre révolution. Sengeli, komba na biso ezali ya kolongola nano bapaya na kati ya mboka pe pona kotia sikoyo en tout cas transition oyo ko permettre biso to sala maponami ya malamu bama batata bande ko bana lisanga antimati. Tozo be kokoba na penser à les grands maîtres. 3. Dans un pareil pays, il sera donc très difficile d'aller aux élections sans argent. Ainsi, en fonçant naïvement aux élections sans argent, ce seront les Rwandais, les Burundais, les Tanzaniens et les Ougandais qui auront les moyens de se faire élire et de devenir des députés et des sénateurs de ces pays. Est-ce que nous sommes conscients de ce que cela représente comme danger? Oh, le Seigneur a Congo. Au Sarabiso Malampona Kotindra, en tout cas, grand visionnaire na héros ya verso. Soki bongote, vraiment de mboke kote na likama ya libera. Mais comment ça fait-il que bande konabiso? O ba bengami balobi ba ezali bakambi. Baza kolakisa situation yo na ba imboka te. Et loko nini oyo bande konabiso bazali ba journaliste. O bazali ba chroniqueur. Na ba internet na réseaux sociaux. Baza kolakisa makambo oyo tel les grands maîtres fumandase baza koloba.
Et tango la moment oyo nga naza koloba makambo oyo mpona kotransmettre baimboka bandeko na biso lie récupérer ces messages pour que batransmettre yango na baimboka okomona bango récupérer yango te bama batata bandeko préférer na bango bakenda na distraction. Voilà ce que dit le grand maître. Na mboka motindo oyo ekozala vraiment très difficile, ekozala pasi mingi pe mikakatano mingi mpo te tokoka kokenda na maponami na mbongo te. Yango wana kokenda kobeta sete ke tokenda na maponami sans ke tozala na mbongo na maboko ezali mpona kopesa en tout cas chance nguya na ba Rwandais, na ba Burundais, na ba Tanzaniens, na ba Ougandais oyo bango bazali na ba moyen pour ete bakoka kopona bango et pour ete bakoka kokoma ba député ba sénateur na kati ya mboko ya biso bama batata bandeko. Est-ce que boza penza conscient na danger oyo penza oyo ezali ko représenter vraiment mboka na biso na kolobelaka makambo ya bamaponami na tango tozana bapaya na kati ya mboka bandeko na ngai? Est-ce que vraiment boza komona danger oyo te? Alors yango wana bama batata bandeko moto nyonso tu politicien nyonso tu azali mwana ya Congo oyo azali kolobela biso makambo etali maponami esengeli tosokipe na ye bama batata bandeko tosokipe na ye. Soki Tshilomba za kolobela biso makambo ya maponami esengeli tosokipe na ye. Bino pe baluba avec votre fanatisme tribal boza komema mboka na biso na déluge. Esengeli totia Tshilombo na nzela ayebi politiki te. Esengeli bao nyonso tu ba politicien nyonso tu baza koloba likambo maponami na kati ya mboka wana to benga na bango na mboka bazali ba ennemi ya notre peuple, bazali ba ennemi ya mboka na biso ba batata bandeko. Voilà, to lingi nini to accompagner ba paya ba pona bango na ba imboka ba koma ba député ba sénateur na mboka na biso ba contrôler biso to koma baumbu na bango ya libela na libela. Et le grand maître Fumwanda se mazako lakisa biso yango ba batata bandeko. Voilà, danger likama o ezali liboso na biso ya kolobela kama kama maponami. Point 4. Est-ce que dans un pays où il y a une forte infiltration étrangère, on peut aller aux élections directement sans passer par l'identification de la population? Motuna yangwa le grand maître azako tunabino baimboka azako tunabino mokia ozana o commerçant s'occuper na makambo itali commerce tu connais pas la politique. Le grand maître Fumwanda se mazako tunabino. Est-ce que na mboka oyo etondi bapaya batondi bino na ba institution nyonso tu ya mboka, est-ce que tokoki kolobela makambo ya kokenda na maponami sans que tokoka nano kobanda nano na likambo etali identification de la population bama batata bandeko tosali nano identification ya population te toyebi te nano azali mopaya nano azali mopaya te bongo ezobloba na biso tokenda maponami le 23 décembre. Est-ce que ezali mutu penza ezosala malamu? Tala siko na kati na Équateur batieli bino ebola décimé nano population nano population esila parce que découvrir matière moko kuna na kati ya Équateur. Alors maintenant il faut maintenant décimer une partie à population de façon que bango ba ko injecter population na bango. Voilà l'occupation oyo ezali koya na ba stratégie ebele ba batata bando. Webi tango mbulusu kimbango zaki na bomoi. Ba kotisela biso maladie du sommeil. Oye silisaki bato grâce à Fumu Kimbango. Kwa yaki ko stopper hémorragie wana. Mais telle situation yango eza ko se répéter bama batata bando. Bana somi ya mboka ya Congo bo fungola miso bo tika na ono distraction. Bon landesika voix ya malamu ezali. Voix salitaire ezali. Voix ya lobiko, mongongo ya lobiko. Esika ezali bama batata bando. Et mongongo wana lobiko ezali et pas ya Fumwanda Nsemi. Yango toza ko transmettre bino pensée intégrale ya Fumwanda Nsemi awa na kati na Congo bololo.
Congo bololo ezali mono kitoko oyo ekopesa biso lobiko. Mai oyo le grand maître Fumanda se mazala alobaka ezali Congo bololo ezali mono oyo tango to meli yango tozi lobiko. Soki moko na biso. Un leader politique almeli makambo oyo le grand maître Fumanda se mazakolo. Yebisa ngai soki ya kozala na matiti ou bien kozala na nzela. Akozala na nzela parce que ako défendre peuple na ye. Bama batata bandeko. Pona ni tolingi to koma lokola bilanga masango. Et pas moto so tu kaka mandef. Hein? Oebite nani mokolo nani leki. Nana zana boanya na zana boanya te. Non. Na société bantu etambola kaboete. Soki bo moni moto azana boanya bokende kopesa eli konga, bokende kopesa imposo ankoi, bopesa nguya po eta bunda bitumba wana. Parce que dans toute société, il y a toujours un leader. Mokambi azalaka, oya kokamba bino, oya kotambusa bino. Yangonde boko respecter, boko suivre ye comme un cadavre. Yangwana le grand maître Fumanda se marubarobi, suivez-moi comme un cadavre parce que na koti kabino nanzelate. Pama batata banu. Alors, moto aza koloba makambo oyo po ete tozwa lobiko, po bazwa ka lobiko na pensée. Alors, esenge to suivre ye. Et bino ba journaliste, bino ba chroniqueur. Est-ce que bino pe ba pekisi bino bo transmettre les pensées intégrales? Il y a les grands maîtres Fumanda Nsemi ou ezali pensées salitaires, il y a lobiko po na biso po na mboka na biso. Parce que mboka na biso eza kozanga la pensée sanitaire. Et pensée salitaire yango et sengeli to transmettre yango na bandeko pona ete tokoka kobika. Na situation toza yango ya occupation. Et sengeli makanisi ya bwanya pe mayele, hein, et koka koya na kati na biso po ete tokoka ko se débarrasser na bapaya. Bandeko so baza ko tere mate parce que baza na pensée ya malamu te baza ko récupérer pensée ya les grands maîtres te po ete ba kwa ko bunda pona mboka. Na mboka na biso na karakara, ce sont bato na clan na bango, babandaki ko défendre non pas ba clan na bango contre une quelconque invasion étrangère. Alors mboka ya Congo, la République démocratique du Congo, toza na occupation, toza na invasion étrangère. Et sengeli ko constituer une force pour que to ko kasoro pendant ko se débarrasser na ba paya. Et pour nous constituer une force, il faut qu'on ait un leader charismatique, moto azana vision, moto azana ko talisa bino nzela. Et aujourd'hui, moto azana ko talisa bino nzela, ozo pesa makanisi ya malamu, pour être toko kakodongola mboka na pasi, et ça il faut moment d'assin, parce que regardez vous-même, azana ko le makameta ma ponamite, azana ko laksa bino danzo ezali pona kokena na maponami. Mais beaucoup yo kate, bino ba chroniqueur, ba journaliste, il y a ba réseaux sociaux, bozo transmettre les messages et là qu'on ne kangi bino na makolo, ba corrompre bino, vous êtes corrompu. Et ça ba bazana mboka, et bazana libanda, corrompu. Attends na libanda. Il n'y a aucune personne qui parle, non pas, de la pensée de vos moments d'azim. Aucune personne qui transmet, non pas, maye o yazali kokoma, na ba Congo deto. Personne. Bozo kenande na ba Jeune Afrique, bozo kenande na ba Google, bozo kenande songolo pakala, kolukaka ba oyo mindele baza kokoma, oyo ba noir corrompu baza kokoma. Mais la pensée là, les directives, pour na ete to kwa kokango la mboka na biso yango eza kopesama, bozo kokena. Na mona ata journaliste moko ta kazu Congo dieto, akwa kotanga yango na engunduka na ye. Rien. Ce qui apparaît Congo bololote. Mais comment voulez-vous, tant que les grands maîtres Fumanda Nsemi Matelemi, pour na été a commis été la seule personne à Katena Mokina Poto, ou à Zako, transmettre pensée intégrale, il y a les grands maîtres Fumanda Nsemi Mbuta Bopere Obal. Alors, si yoko yoka zoua, o komi na zoua, o komi kolela, o liyo sepera que non, voilà, moi quand abiso na kati en diaspora, batomboli na ntumwa na nzambe. Alors tika to kenda to sala mosala elongo moko zuwa na bine keiti meme na moto alati veste moto alati montre ya monene oyo komi la bassesse. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati tozokoba. Alors voilà les grands maîtres Fumanda Nsemi atuni bandeko na biso motuna wana boko kenda na maponami sans identification de la population ezali likama.
toute personne ou tout pays qui veut pousser les Congolais d'aller directement aux élections de mascarade est de mauvaise foi et ne trouve aucune importance de résoudre le problème fondamental du peuple congolais. Mais toute personne de bonne volonté comprendra facilement et prônera une transition sans Hippolyte Kanambe. Car avec cet homme qui ne respecte aucune convention et la parole donnée, on ne peut rien entendre de sérieux. Est-ce que Makambo, le grand maître Foumandansé Mazakolo? Bino, leader politique, vous récupérer en côté pour l'année. Nganazako tuna bino, parce que vous avez que de seules ambitions, voler. Ko kote na gouvernement, ko yiba. Ndenge nini, oza kotonga bandako amokili ya bapaya. Ndenge nini, oko yiba mbongo po bomba na babange ya bapaya. Ça, c'est votre objectif. Parce que ce objectif, c'est ça qui bon côté, oko se gêner jamais pour transmettre la bonne pensée au yonga ndenge naza ko transmettre yango na kati na Congo bololo. Yon journaliste, ngape naza ko tunayo. Yon chroniqueur, ngape naza ko tunayo. Oko ko hésiter te ko transmettre pensée oyo et y a les grands maîtres na ba ngunduka nayo. Parce que oza ko loba kaka oloba, mais esprit ya ko se libérer eza na kati na yo te. Oza ko luka kaka oloba po sala mativi, mais ezali te oza na kati na molimo ya kokangola Congo te. Olingi situation edemere ndenge wana. Moto nyonso to alingi situation edemere ndenge wana, yango wana aza kotanga penser à le grand maître Fumanda Semete. Moto nyonso to alingi a se libérer, nde akotanga penser à le grand maître ako transmettre yango na baimboka. Parce que y a qu'une seule personne à kati mboka wana, na ebisa bino oyo ba occupant baza ko banga. Fumanda Semete. Ba occupant baza banga na ngwa chiglo mbode wana batu banga. Ba occupant banga ba moki ata wana batu banga. Ba occupant banga bango ba failute bana batu banga. Ba obanga bango te, ba obanga bango te, to ba vérité. Et puis ba occupant ba obanga bango ba média na bino wana te. Ba wana média distraction, hein? Mais Congo bololo, mama na ngai. Ba kalunda moto alias Kalebe. Oyo mokonzi ya organisation terroriste liée à Al-Qaïda. Hein? Congo bolo soke abela kipeleke se mikolonyo sona kati ya na ba cauchemar na butu tanga kena gola ba tata bandeko. Congo bolo. Parce que naza ko transmettre le message à les grands maîtres Fumona Semi oyo ye par ignorance aza ko considérer comme son ennemi. Ba tata bandeko. Voilà tikana ko limbola bandeko. Les grands maîtres Fumona Semi alobi moto nyonso oyo na kati na mboka na biso aza kotinda ezana libanda ezala bapaya oyo azali kotinda bana somi ya mboka Kongo bakenda na maponami ya lokuta en tout cas azali na motema mabe parce que aza komona ata tina moko te ya ko résoudre ya ko luka ko silisa likama oyo bana somi ya mboka Kongo bakoti na yango te kasi moto nyonso tu ya motema malamu ya bolingo oyo aza ko comprendre vraiment facilement pe aza ko lobela likambo etali soro pena en tout cas transition sans Hippolyte Kanambe en tout cas bama batata bandeko en tout cas na moto wana oyo ko kena na maponami bama batata bandeko na moto oyo aza atosaka na ye mobeko te nana atosaka mobeko te Hippolyte Kanambe alaska Joseph Kabila mwana atuti Rwanda akotosa mobeko ndengo nini mboka pe ezali ya ye te moto oyo atosaka ta mobeko te oyo atosaka ta liloba na ye te non en tout cas kokena ye na maponami en tout cas ezali tout simplement kozela eloko moko te na kati wana bama batata bana kolobela maponami na tango oyo na Hippolyte Kanambe na bokonzi na mboka na biso illégal pe aza tala nano mandat pe esila aza na ye pe illégitime illégal baimboka babengaka ye kaka mokonzi chef de l'état mais oyo eza koloka te bama batata bana na bamboka nyonso to ekoki kosalema te ntango bayebi ke moto aza mopaya e na momo oyo pe azali illégal illégitime bobengaka ye toujours chef de l'état bobengaka ye na kombo ya lokuta Joseph Kabila
omoni soki boza komona eza na bapaya eza na kati ya mboka eza na kati ya media soko omoni moto moko aza kobenga Hippolyte Kanambe na fo kombo na ye wana Joseph Kabila esili ils sont des membres de l'ANR baza kozwa mosolo epai ya bato wana yango wana bakobenga ye na Ikanambe te parce que bakozwaka mosolo wana te epai ya moto wana bama batata bano. Je vous le dis et je vous le jure soki makambo nazoloba eza lokuta na media nyonso tu bomonaka na bato nyonso tu bomonaka soko yoki kaka moto azobenga Hippolyte Kanambe na kombo na ya lokuta baliaka na Hippolyte Kanambe et alors ils sont tentés de vous distraire. Je vous le dis, ou soit ils sont des membres de l'ANR ou soit ils mangent directement et pas Hippolyte Kanambe bama batata bande. Parce que tango boyi comprendre que no bakosa ki bino pendant 17 ans et que moto aza moto alokuta. Est-ce que boye bisangai boko benga o continue ko benga na kombo na ya lokuta? Hein? Boko benga na kombo na ya soro po bo combattre très bien. Mama batata bande. Na lobby bien. Toute personne sans exclusion bama batata bande. Sans exception, je veux dire. Oyo aza ko benga Hippolyte Kanambe avec son faux nom, Joseph Kabila, Ali Akana Hippolyte Kanambe. Vous comprenez? Et ça là, ça libanda ou bien ça à l'intérieur. Ali Akana Hippolyte Kanambe. Donc voilà, les grands maîtres Fumanda Semi, Azaliko, là qui s'appelle en tout cas, et Sikaoyo était kolobela kama ponami. Na tango yo na Hippolyte Kanambe ezali solo pena tuka komona bato lokola baza isusu mayele te na kati ya mokilo bama batata bandeko. Na kena point 6. Si il y a 2 ans on avait déjà écarté cet homme du pouvoir, nous serons vers la fin de la transition 3 années sans Hippolyte Kanambe. Soki mbula mibale oyo eleki tolongolaki moto na bokonzi en tout cas tolingai kokoma deja na suka ya transition sans Hippolyte Kanambe parce que le grand maître Fumanda Nsemi hein asengaki na baimboka bakoka solo penda kotelema le 7 août po ete tobenga na moto oyo Chilombo na groupe na ye ya Katumbi, un juif zambien. Alors donc, bango baye, journée vers ville morte, mukolo akokufa. Tofanda kaka tongi, Hippolyte mingi, afanda totala mandefu na ye apembe wana, eza bien, esengeli to konzama kaka na bapoya, eza bien. Tobo vanda, mukolo akokufa. Oh, tango le grand maître Fumanda Nsemi abengaki le 7 août, soki biso nyonso penda tolandaki, ba parti politique nyonso to elandaki. Nde Hippolyte Kanambe asakena na ye, nde transition esesili, nde tokena maponami. Tala bato baza basali biso rallonge ya souffrance. Bato oyo. IDPS, naba Razop, Bango, bato bamemi biso, basali biso rallonge ya situation tozanango ba matata bana. Omoni bino moko. Alors sikoyo tokomi kolela monoko ya mboka ma batata mandeko. Soki bozana moto azali na vision esengeli kolandaka tango azali koloba ma batata bandeko. Toza kokoba ma batata bandeko. Tozo kena na suka. Mais en voulant lui donner le temps de faire ce qu'il ne fera pas, on ne fait que prolonger les mandats de cet homme au pouvoir, ce malheureux. Mais kasi, soki, na tango oyo biso tozali koluka kopesa ye ngonga. Kopesa ye ngonga ya kokanisa ete akosala makambo oyo biso tozali kolinga asala. En tout cas, ezali kaka tout simplement ko prolonger mandat na ye na kati na bokonzi na mboka. Ezali mawa. Po akotikala na ye kosala yango te. Tango boza koloba ke non tokena maponami le 23 décembre, akosala yango te. Tango boza koloba ke non bato wana
Po bazali kuna ya parti du peuple rwandais pour la démocratie au Congo, qu'on appelle PPRD, hein? Que bakoluka candidat na bango, que bazana bakoluka candidat, bango bazaka kana Hippolyte Kanambe wa. Donc, Hippolyte Kanambe, le 23 décembre, maponame akosala yango te, boyebi yango très bien. Alors, kolukaka kolobaka de gauche à droite, ça kokende na but, ezali tout simplement ko prononcer moto wana akwa kotika na bokonzi na kati na mboka na biso éternellement. Alors ezali mawa mingi. Les grands maîtres Fumomanda Semi aza kolamusa bino me bozo kolala kaka pongi. Tonga yango oyo bapesa bino ya anesthésie wana bakendaki kozwa yango na mboka ni po tokenda na mboka na tokenda kozwa solo pena en tout cas kisi ya kolamusa bino na pongi wana elala bolala nango ya maotata parce que nananaki ndeko moko ayebisa nga alobi no kisi ya kolongola lokuta ese ebimaki bazoteka yango bazoteka yango kisi yango kombo nango ni soki Mendefine soki Mendelefine soki ndenge ni bandeko bayebi yango bakoyebisa bino bamaya batata bandeko Mendefine ya kolongola lokuta. Voilà bamaya batata bandeko. Les grands maîtres Fumanda Semi aza kofungola biso miso azofungola biso vision mais to transmettre message na baimboka. Alors tozo transmettre message te biso pe nyonso tozali ba coupable po tongo tozo transmettre message au les grands maîtres po to lamusa baimboka bamona danger o ezali liboso na biso alors bango bakolamuka ndenge nini toza ba coupable bato ya média. Point 7 pour terminer. Il n'y a pas longtemps, on disait que si d'ici décembre 2017, il n'organise pas les élections, il doit quitter le pouvoir. Puis, on est passé du juin au juillet 2018. Puis, il a imposé lui-même la date du 23 décembre 2018. Tout cela, ce sont que des moyens pour prolonger frauduleusement son mandat au pouvoir. Ce malheureux Ingeta Ibobo et Ibobo. Bomani bino moko ama tata bandu. Karamingi te awa. To bandaki koloba ke ok. To monaki ba safu. To monaki ba tambo alias Elezer. To monaki ba nane ba mukeba. To monaki ba nane oyo ba Failou, ba Chilombo, tous ces mondes là qui disaient ici. Oh bien non, d'ici décembre 2017. Donc, Hippolyte Kanambe à Kolongwa. Soka organisé par ma ponamité. Et voilà. À Kolongwa na bokonzi. Et voilà, maman, tata bandeko. Toleki, décembre leki. Tokomi na mois de juin 2018. Maman, tata bandeko. Mois de juin. Puis, oh, t'as quoi? Toujours ken, Toujours ken. Toujours ken. Et comme au mois de juin 2018. Mois de juillet 2018 plutôt. Oh, ce qu'a organisé ma ponamité, donc, à Koken. Et voilà, yé mokaye, aye quoi imposer bino, ma ponamité, bon, ok. Écoutez, bon, sikoyo, tokena ma ponami, le 23 décembre 2018. Bon, à côté bino isu na mbogrio, na distraction, bino pe bovandi, bo komi koloba na bino makamba ma ponami le 23 décembre 2018. Est-ce que penza, moi, moto ndenge boya tanga ta classe monene te, pe azo sakana bino ndenge wana vraiment 80 millions de ya babita. Azo sakana Bangal, azo sakana ba Congo, azo sakana ba Luba, azo sakana ba Nande, azo sakana ba Tetera, azo sakana ba Landu, azo sakana ba Lokele, ba Mongo, Bangala, azo sakana na bino. Na mboka na bino pe ba maba tata bana. Ta ba soda komi komituna kuna, moto pe alingi pe kokende te. Mais yo sodo komi komitu na ke moto pe alingi kokende te. Mais yo salaki mapinga. Soko moni moto wana aza kobebisa mboka na bino. Baninga basala yango na mboka nyonso te. Ye pa lobi ka kokenda kaka na lisasi na moto. Yo po sala mapinga. Sala pe mosala na yote. Sala mosala oyo yekolaki. Lokwa ya lobi ke ya kolongwa na mboka wana te akokenda kaka na lisasi na moto. Lokola ndenga bomaki moto amemaki ye Nzeu Kabila. Alors donc, il n'y a pas lobby. Il y a dikiti. Akokendate. Mota ebisi bino ka kokendaka na lisasi na mutu.
Vous croyez que Nena Mapona m'a organisé Mapona Mipo Akende? Mais vous êtes en train de rêver. Voilà, maman. Alors, soda kuna, comme koloba, ah, moto pe alingi na eko kendete. Wana ba mapinga na biso, comme koloba ndengwa. Hein? Donc, bazo zela kenda ye moko. Obongo kenda eko yokolo wa musala ki soda pona. Et voilà, maman, tata bandeko. Donc, aye imposé bino, maponami, le 23 décembre 2000. Ezali tout simplement moyen ya ko prolonger mandat na ye ya lokuta na kate na bokonzi ya mboka na biso. Ezali mawa mingi. Le grand maître Fumumanda Semi aza penza koyoka ba politicien ya mboka na biso mawa. Na kosenga na bandeko bakolanda émission oyo ba transmettre na bandeko nyonso. Moto nyonso to akoboya ko relier message oyo ya le grand maître aza moloki. Nous allons demander la force de la nature de les détruire. Nous allons invoquer les esprits de nos ancêtres de les détruire. Parce que balingi message et à libération et voilà le message à les grands maîtres au peuple congolais. Donc, et comment maki vraiment aller yemei le grand maître Fumumanda Nsemi, donc le 16 mai 2018. Voilà mama batata bandeko. Alors siko total là-bas oyo bamboisa tantu o baya koloba ke non Congo dieto ekomami na Fumumanda Nsemi te Congo dieto bomoni te ezali bibamba. Est-ce que vous avez vraiment le respect na moto bino bozo bele la komona e Fumumanda Nsemi? Bino bato bozo ko saboter mosala ya 15 Fumumanda Congo, boza ko saboter yango. Boza ko saboter son travail. Oye otangi Congo dieto ndambo, otiki ndambo. Ozo saboter mosala ya la 15 Mwanda Congo. Mais vous serez punis tous. Hein? Dire que non, Congo dieto, ce n'est pas écrit par Fumumanda. Vous êtes qu'un agent de la NER. Alors, nous avons l'obligation de combattre yo. Parce que Bangi, ezako bebi sa mutu, ondenge kimbuta merak. Alors, le seigneur to combattre otika koloba musala, ko bebi sa musala ya 15 Mwanda Congo. Parce que c'est Mwanda Congo qui dirige Fumumanda Nsemi pona kosala musala na ye. Bama batata bandeko bana isanga atimati. Hein? Pourquoi de mauvaises langues comme ça, bama batata bandeko? Pona ni koluka ko bebi sa musala. Oyo eza ko kangola ba imboka po ba comprendre réalité, ba prendre le destin na bango en main. Mais bino boza ko ya ko bebi sa yango ba tata bandeko. Boza ko zela siko nana ya ko sala bino musala wana. Et bato baza ko plupart ya bato bazo bebi sa musala wana, ce sont nos frères de Bakongo. Toujours et parce que baza na tradition, il y a trahison. Mais nous devons combattre ces traîtres. Parce que bazo ko ti abiso retard pour te to kangola mabele na biso amaba tatwande. Parce que mobiki sayaka kaka mbala moko na mabota nyonso te abimaka na libota moko epesa kaye le corps physique pour que akoka ko travailler pour na mabota nyonso tout. Alors tout mo Congo oyo aza ko trahir mosala oyo le grand maître Fumumanda Nsemi azali ennemi pas seulement que de Bakongo, ennemi de toutes les tribus il y a République démocratique du Congo. Et c'est to combattre. Et c'est pour cette raison, toute personne a dit que non, bah Congo dit to Fumumanda Nsemi monta comité. Ezali piraté. Pesa biso suko original ozana yango te. Ovana vioka. Ozana tout simplement Kadian Pemba. Alors c'est to écraser yo. Hein? To mettre hors d'état de nuire. Parce que vous avez nuire, en tout cas, bande qu'on a biso bama batata bandeko. Hein? Voilà bama batata bandeko. Ngana komina suka. Pona tongo ya lelo, ou yon a que ko transmettre bino urgemment, en tout cas yango wana, bozo connaissance nango, ndenge le grand maître Fumumanda Nsemi à s'adresser na biso le peuple congolais. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Nsemi, et bénisse la République démocratique du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.